Depuis Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo, Bipay Wapi Magazine Pro Congo et Zouami Bisika, Bozali Kozoba Sango, Nandenge et Longobani. Batata ba maman bote na bino, bobonga mapamba te tozali komata ensemble na avion information ya pokwa ya lelo. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azalaki kuna na ngambo ya Brazzaville Bipay Wapi bayebi bongo ko signer ba accord bipartite na Oitali bongo. Masolo ya énergie et les kanaki ndenge nini ba détail na commentaire oyo bolanda. Et salemi na ngambu ya fleuve Congo. Donc na Brazzaville mokolo ya lundi 6 décembre 2021 oyo wapi epai. Président en exercice ya Union africaine. Pe chef de l'État congolais Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayeba kibongo ko signer déclaration conjointe pe ko assister na signature ya accord bipartite na oyo tali collaboration énergétique entre Congo Brazza na Congo Kinshasa na combo ya boucle de l'amitié énergétique Oyope, partenaire privilégié Nango Ezalinde, le prince héritier des Émirats Arabes Unis, Oyazala qui représentait Namilulu Oyo. Nayango, après discours y a ministre des Hydrocarbures y a République du Congo, les deux chefs de l'État, donc Félix Tshisekedi, na Denis Sassou Nguesso, Malamoko Baleka qui na signature proprement dite y a déclaration conjointe Oyo, Pe Ezala qui lit sur place par le VPM, ministre des Affaires étrangères y a RDC, Christophe Lutundula, Péli Soussou, y a accord bipartite sur la coopération énergétique entre les deux pays. Bouébake, ma signature, Oyo Ezali, Kotali, sa volonté, y a ba gouvernement des deux pays, y a commettre en œuvre mutualisation, y a ba moyen, pays, y a ba ressources énergétiques au cœur, y a continent africain, mingi mingi, pona bénéfice, y a deux peuples congolais respectifs, Pé Ezali, Kokota, na cadre, y a intégration sous-régionale, Oyo Ezali, Moko, y a ba point clé, il y a président en exercice, il y a Union africaine, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ezali vraiment ya solo. Mwana mboka Vital Kamerhe azwi bongo liberté provisoire o euti na cour de cassation yango. Tango Kamerhe ya Pro Congo kitaki kuna na siège na Barumbu et Sengwezalaki au total. Ezalaki une grande joie pour les militants, pour les cadres, les partis politiques, INC, parti cher, ya Vital Kamerhe. Comment le président na bango kozala enfin libre, surtout na ndenge ba kondana ka ye pour 20 ans. Ezalaki ko bangisa bango makasi komo na ye a purge pen wana libération oyo. Ezalaki une grande surprise pour l'année 2021 na ba membre nyoso ya INC. Entourage ya Vital Kamerhe baki sa famille biologique na ye bondi melanga que ambiance ezalaki total awa na siège ya parti na bango ya Barumbu nzamba ebaki innocence na ye donc c'est peli makasi parce que ya nzamba nzamba bundela pa ya nzamba za lokumu parce que le grand mwalimu le grand coach abili le grand boli nzamba pona liberté ya presidant la douce INC toujours en avant pona presidant na Kamerhe Ndenge ba libéré Vital Kamerhe. Est-ce que Azongi Simbongo oye a detonaka? Tondenge ba bimisiye boye. Ezali pona libela. Baba kisi li sousou motuna oyo. Est-ce que ye a fouti $500,000 ya caution oye ba senga kiye? Mituna oyo nyonso. Toko zwabi yano yango miko lezali koya. Ndenge kaka balobaka. Avançons seulement. Polobi. Eko le kalelo. Kasi boye boke na tango oyo ba poudre ezalaki kobwaka makuna na UNC kasi pona ba parlementaire debout bango balobi jamais toko kondima likambo boye tala ndenge batumbaki ba pneu na nzela. Ezalaki ya koina mabe awa na croisement des avenues Bokassa Kabambar na soirée ya lundi 6 décembre 2021 oyo population etomboka ki makasi kaka ndenge bokoki komona ngo na bilili po sima ya koyoka kaka ke cour de cassation et accordé liberté provisoire na autorité morale ya UNC Vital Kamerhe.
Emba di mam, on dirait bake ko chuba nzete na pota o ezali nanu mobeso, bino moko boye bi douleur o epesaka. Nango, pona ko bimisa kanda na bango na poisa, nde ba pelisi moto na nzela, pona ko loba jamais, jamais toko kiko ni meloko ya boye, oyo penza, ezo mona na kaka ke ba juge wana ya cour de cassation, ba zwa kimbote ya likasu. To pelisi moto parce que, to moni, libération evite kamere. Donc c'est pas été pour juge à coup conditionnel Allié Momo, Allié Momo, Allié Momo. Allié Momo, Babi Missi Kamere. 500 000 dollars, Babi Missi Kamere, pour te payer, wa, ba camion dans ce quota. Kasi ya koyeba ezali ke na moment oyo ezalaki ya koinda awa na bokasa kabambar kuna na Croix Rouge esengo ya diplôme kutu ekosa ata kutu ya collation de grade to bete lango lisolo te po niveau makino ekatemaki awa nini o mokonzi na biso abimi Nengo, population azali komitu na kaka ke awa Vital Kamerhe ya kamati liberté provisoire bongo kanyaka ya leta oyo bakangela kie azongisi yango otote dossier oyo eza à suivre Population congolaise peine nga mona yena sima koyoka ete Vital Kamerhe azui liberté provisoire bazanga ki malobate yo kanenge balobi na micro ya Pro Congo magazine Esalinga pasi na mutema mutu ayibi ayibi mbongo bokateli 20 ans et puis après une année bobimisa e c'est que bakosele makamo pourquoi pona ni ko déranger biso peuple congolais Na sepeli nga moko na sepeli ndenge Vital Kamerhe ndenge abimi. Bakosele nga mon bakosele makambo ya bandaki koyama. Abandaki ko signer na ye. Mais le profonde ye moko likambo ayebi na ete. Meneto yoki ka lobby kamusinga Vital Kamerhe abimi nga pe na sepeli ka ndenge abimi. Botika Vital avanda kimia. Fona nga imutu deja tanga za condamné. Tanga muta za condamné il faut assibir peine na ye. Attaque azongi simbongo te ya ba congolais. Donc, il a condamné, mais si il a été bon, tout le monde a favorisé Moïb. Yaya, et les deux, et ça, il y a l'État. Mais ceux qui ont pacté le long appel comme politicien, ils ont été bon à l'État, ils ont été en prison. Après deux jours, trois jours, ils ont été bon. Quand on a eu la liberté provisoire, ça ne suffit pas. Il fallait d'abord Azala quitter. C'est ça notre souhait. Jusque-là, Ngana Kolobake, Oye Balobake, Ezalaki procès politique. Soki ke, a babimisiye ke, a zongi si mbongo a yibaki. Là c'est normal. Là c'est normal. Mais soki a zongi si te, il fallait pas à libérer. Nandenge Toyebiye, c'est quelqu'un qui est encore utile dans notre pays. Et il fallait nécessairement qu'il soit acquitté. Pour que l'élection soit koya azala éligible dans n'importe quel poste là où il peut être. Puisque Toyebike, il peut encore contribuer quelque chose pour la construction ou bien la reconstruction dans notre pays. Et l'équipe Mikolobelete Oyewapi, le prophète Denis Lesi, l'homme de Nzondo, et si Aloba qui était Vital Kamerhe à Kobima na prison, et Zala Kinde Bongo, Nanzela ya émission Bozoa extrait. Mama, otali otali émission moko na utu ko pese crap prophétique caméra zobima. Aozong. Caméra bimi prison. Po crap prophétique simba ka pana. Donc na mona ki caméra abimi mena sima réunion moko. Et puis moi mendele bazala. Nayo ki bien te pardon s'il vous plaît. Prophète Bandela. Écran prophétique. Et on zue écran prophétique ya Vital Kamerhe. Vital sorti. Na hôpital, ton na prison, pas na prison ça abima, abimi ou abimi. Abimi na prison, ba tout ba memi. Mais y'a ça là, les sous. Ba memi, ça na hôpital. Yo kangaï, ba memi président Félix na likolo. Nga na on tout na mon abimi ezali Kamerhe. Si ko président Félix ba memi endi. Et fête ça les mi na versi province. Donc na comprendre le phénomène on a un écran prophétique. Na ebi ke ba to tomboka. Mais Écran prophétique, ma bien, c'est bête et bête. Donc, Nengezana Kamerhe sort. Le coup la caméra. Il sort où? Il sort. Où? La bilo wana nyoso. C'est-à-dire, abimina na prison, abimina na hôpital, wana nyoso, azongi normal.
na éviter ce que zali grâce présidentielle na éviter ce que zali après une réunion mokobo. Alors le col a bilo comme consultation, imaginez consultation de ce qui moi la mboka nous fois ça ce que o ya zakuna la prison sur au sale ba koya na kraka. Quand on va en appel, il y a toujours condamné. Tribunal Gaboué. Prévenu. Ce que je vais expliquer, c'est que je vais vous expliquer. Donc, quand on est dans un jour, on ne sait pas. C'est la température 40. Yo y a pas encore nos sama mukoni. Azak suko yo prévenu. C'est qu'il n'a pas consulté. Donc je peux moi bah yamba yé. Yo va l'expliquer yo na maman. Koka mwakino na moi y a lelo na quartier Nzanza kuna na commune ya Kimatseke basali la kaka kama ya mabulu. Régie des eaux est à wapi. Population ya Kinshasa ebelela bakonzi na ndenge nyonso kasika kipa kokolo. Bazwa même décision. Yakobanda kopesa ya titi mowo iba rapport kasi tilelo ata ba resultat moko ya malonga eza komona na te sur terrain lokola awa na quartier Nzanza na mokali plus précisément na commune ya Kimbateke bota la côté oyo ndenge population ekoma komela mai ya mabulu kasi bota le mabulu yango eta ya tono kutu malonga te ekoma nango ya koruye oyo kutu. Soki ezala ki ya libanda to pe batumbela ka yango bataba boye ba ke elinga ke koma na yango deja madofo lokasi ao loko ezala kati ya libulu yango yo ezali kolenda oyo soki kake meki kozokisa mutu tetanoso ekopesa mutu plus ke ya vene meme ya nyoka kasi yango de sungaka bango pour ke bazwaka mai ao babela ba mib ya ndenge nyonso na degre 0 ba diare ya pulu pulu kutu. Kolobate po mai oyo ikorate ote na diare kasi nenge balobaka kaka na lopoto a forgeant de vieux forgeron boye bakeli bumuna bango esi emesana na mai oyo ataba meli yango na ndenge nini esalaka bango lisusu elo kote oyo kutu asisi kotoka mai na babidona ye azwi lisusu makasa ya paipa ya nyefulu nyefulu yango bota na nenga petiki yango likolo ya bidon po na eservi ye lokola bouchon ya bidon. Oyo penza ezali ko benda maladi likolo ya maladi. Na posa mai, mai nde pasi papa, mai to sur la mai ya mabe, mai ya mabulu, mai michopi, ya to mela kabo mbala mabumu, ko bela kisa banyama na pasi, ko santa ndoto sawa pasi na pasi na pasi na pasi. Tozana Nzanza na mokali. Tala mai to somela biso mai ya mabulu. Mai ya banyama ezo utara mai do pasi. Fale batse la biso ba pompe. Eh papa. Boye vraiment bana tala bana ndenga batele mbaso mela maya salité. Ezo uta na maya mango. Maya salité oyo botse la biso ba pompe. Mai mo salité et puis ça bat mabumu bat ba bana ba bela pas moyen. Tona posa ndi batse wa maya bien pour bat ba mela baza na santé a bien. Na dossier tali eau potable la ville province ya Kinshasa. Régie des eaux lelo. Na kotuna yo motuna. Ba kondi ya régie des eaux. Et ça la cabine ndenge nini komona bandeko na bino ba congolais konyoka mapona komela eau potable et surtout pour l'information na bino boeba kake kombo na bino ekomi kotanga makoleka bandoki ya famille célibat na vie ya ba congolais pour ceux qui bo continuer boeba kake kombo ya régie des eaux et kokoma nango comparable na satan le diable bo sala mbangu pardon parce que ya boy to lingi to tchabino maseke na mukila. Érosion moko ya makasi esalemi na nzela ya mama koko kuna na commune ya Monga Fula ezali ko pesa pasi penza na population ya coin oyo bozo ba detail kota la ndenge banda ku ekoma ko mema manda ba érosion mutune ezala kapo na koyeba ke est-ce que ministère ya habitat pe ba chef coutumier oyo ba teke la kabatu mabele bazala kana ba géomètre pour na ko étudier lié na tina ya ko analyser bisika msusu soki esengeli banda ko etonga matote neti awa tozali na entrée ya mama koko na commune ya Monga Fula niveau érosion oyo emema banda kuna milimo ya batu ezali pasi pe mawa neti lupango oyo une partie ya portail esi ekei ndaku oyo etikali
Eza koze la kaka mbula moko na bandike. Eko kende, bandeko oyo bavanda kana kati. To bandike bazali deja kosala ba prier po. Kalate, ndaku oyo pe kozina na kati ya erosion. Kote kuna, bati yo ya regi de zonyon solibanda. To bandike yangonde ezali raison ya kozanga mayi na kwen oyo. Population alobi ke, ba kondi ba beta kana bango tu awa. Pona kosala gouverneur aya kaka soki 2 jours aya atali awa aya tuni soki batu bakufi na libulu oyo bakufi awa wa balobi muta kufi te a tourner pe azongi kasi awa bamona kakaka ba ni drone pe yaka awa drone ye awa itamole tamole tamole ba ye bangoni ostu ba ye aba baba basali angote bake kaka bake libela siko awa donc nzela oyoyo ezo penalize nzela oyo donc o prince ezala ki bandana baramoto tina prince munene na ngambo mosusu ndeko mobali oyo alobi nini basalite ah nini to salite na mukili oyo na komo futela donc na osepela titala lelo bu na tikali mobola mama na nga somba lopango neti awa lopango na biso ezinda banda awa vraiment na kompanda te kongonde zali. Ba kondi ko beta turbo ye kota la soki kaka mutu akufi pobosa la quelque chose ezali malamu te. Baloba vaut mieux prévenir que guérir. Soit bo délocaliser population oyo soki nan bozu makoki ya kobongisa erosion te po ekozalande milelo na milelo population esi alembi na ye akokende wapi. Komona ndenge moko ya ba cameraman na liaki kuba na sima ya match ebetamaki entre équipe ya Niger na Imana awa na ville province ya Kinshasa yango etindaki ba membre ya union ya ba cameraman basala sitting liboso ya cabinet ya ministre ya communication et media ce meeting ipona ba detail kiyadike bakotika la kimia face a likambu oyo komeli moko na bango jamais boye baki ba cameraman ya République démocratique du Congo bakitaki na cabinet ya ministre ya communication et media Patrick Muyaya après kaka agression Isaac Nzuzi na ba supporter ya Denis Club Motema Pembe dimanche 5 décembre na stade de Martyrs na kokoma na bango bayambamaki na ye moko Patrick Muyaya o azalaki surpris ya komona liboke ya ba cameraman kokita na cabinet na ye ya mosala na boende ayebi ko rassurer bango soutien total na ye na dossier o bayebi na kotalisa ye kasi na ngambo ya cameraman ya République démocratique du Congo bango basengi na Patrick Muyaya aye ba ko s'impliquer personnellement dans souci moko afin que Isaac Nzuzi aye ba ko ba soin approprié ba sengi pe lisusu likambu oyo za la pona mbala suka e comme la cameraman moko na République démocratique du Congo na ngambo ya la police ba sengi na bango ba ba ko sécuriser ba cameraman na tangu bazali ko sala musala na bango na boende ba ibina ko senga na Daring Club Motema Pembe aye ba ko dédommager Isaac Nzuzi pona ko sukisa ba sengi na ministère ya sport na fédération congolaise de football FECOFA na mukuse ba ye ba ko sensibiliser ba supporter ya ba club poso ki caméra ezalite match pe moyetale manamokili ezalite ministère ya bibso malamu ba préoccupation so nyonso atana o ekutu ya lelo o toyela ki te mais a répondre biso nyonso na kati ya lisanga na biso yango kula une fois toujours ça l'appel na ba ninga ba cameraman bomona mara niveau de komi bosengeli koyebake na ngambo ya Isaac Nzuzi cameraman ya RTNC atalisi ke nzambe kaka nde ayebna kosunga ye po modele ya kuba azwaki soki nzambe te mbele lisolo na ye elingaki kobeta na ndenge ya mabe kitabo beta nga genou ne ya mibale isalaki ke na kweya na kamera ndako lokota mozaki juma sozaki na ye tema bato bazalaki ebele ye pe mwasa intervention ezalaki te bosengeli koyebake Isaac Nzuzi cameraman ya RTNC abetamaki na bana ya dora dimanche 5 décembre na stade de Martyrs na match oyo Denis Club Motema Pembe abetaki bongo na union sportif ya gendarmerie ya Niger na tango ba supporter ya Denis Club Motema Pembe bazalaki kosala ba désordre kasi ye azalaki wana mpona kosala musala na ye lisumu nyonso ndeko asalaki yango wana nde bana ya dora bayebaki na kosatake na ye mpo mabe na bango eyebana te awa bokoti si ndeko na ndaku bino bato bokoliesa libota na ye boye te bandeko ya dora bobongisa mpo kamera ebetaka bale te soki bokoki na bino te botika kokinela charge na presse avançons seulement mpo lobi ekoleka lelo ba reporter ya Pro Congo Magazine ba kitaki kuna na quartier Mombele na commune ya Limete bipai wapi ba ke ibongo ko découvrir ba mama oyo bazali ko sala lituka ya ba poussière ya mabaya
tellement que awa na ville province ya Kinshasa, capitale ya République démocratique du Congo na bakwe mususu courant ezalaka toujours pasi. Pe surtout que makala ekoma nango très cher, nde ba mama ya quartier Mombele na commune ya Limete balobi Tika tomiki melana biso na nzela ya mokuse, ba pona na bango kosalela lituka ya ba poussière ya mabaya vedir, ba kenda kande bisika ba kata ka mabaya ba sombi ba poussière ango, ba ye kotondisa na kati ya lituka, ba tie mwama ipuke tango ba kotuta, e kanga mamala muka kandenge bokoki komona ngo na bilili, si ma epesi forme ya lituka, so ki kaka ba meki kotia moto, e zo lamba na rapidite moko oye kosala kutu ke, obosa na kereshwe zala. C'est l'homme information tozi sur place. Degré lituka o ezali komatisa moto. Ata balobi mukongo koba ekotoka kakati ekolemba. Eza mwemo esunga biso na kolamba. Eza ba poussière a mabaya. Soki ba kote ba siaka mabaya wana tozi poussière onde na tout a boy. Dona ko kolamba biloko nyoso pondu madesu do el rapide pendant intervention rapide le kina recho na pétrole to sala ka nzela mukuse to zui poussière to touti to koti koni na kati moto bandi ko pela siko moto ane sala ka rapide na ndenge za boye na ko kolamba banzungu nyoso ya malewa biloko ekobela noki po ba client pe ba ko kakolia noki to bazi bo comprendre ndenge lituka ya poussière sale makape façon ezali ko sunga ba mama kasi quelque part ezali penza soni makasi ya peine 21e siècle na mboka lokola oyabiso oye ezali na ba potentialité énergétique ya haut niveau na capital ba mama bazo sale la lituka ya ba poussière ya mabaya kitoko te ba konza mboka boluka bo sale loko. Comportement yaba élu du peuple kuna na assemblée nationale bazali ko pesa ndakisa nini na bilenge oyo bazali pe na ambition politique yango etindi rédaction ya Pro Congo magazine bongisela bino réflexion oyo bolanda babenga kabango ba honorable veut dire bato ya limie mia tope bato ya lokumu ba député nationaux tope balobeli ya bana mboka kasi makambo oyo bazali ko sala mikolo yo vraiment ezali ko bala na soko mokete na titre oyo balata pasi pe mawa po na tangu oyo bakongomani bazali kozela bango basala balwa to pe basala contrôle parlementaire po yango nde mosala oyo bakendaki kosala kuna na assemblée nationale kasi ya kokamo eza nde ke palais du peuple ebongwana nango temple ya règlement de compte kofinga na epai koswa na epai ndakisa sene touti kovivre mikolo eleki entre le président Mboso na honorable Delice Sanga kondongwana en pleine plénière oya mamoli delinquant okuna zongisi voyou en tout cas esali pasi pe mawa soki pe tomeki kosala un pas en arrière tokomona video oyo wapi honorable Ados Ndombasi azali ko dénoncer ba bavure policière na est ya RDC pe oye salemaki na commune ya Makala wapi epai ye moko akitaki sur terrain kasi mbala moko président Mboso abotola ye maloba mpo na koloba ke tika koluka osala publicité ya bato awa na perchoir yaka na bureau tolobela makambo ango hey, kokamwa eh? Tika biloko wana no tika ele kuto le micro no lunga kutu kwa sa ah. No tika biloko wana. Non, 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 non. Vous étiez à CD, vous avez comparti à la famille. Nayango, motuna ezali que oyo président Mboso azali kosala. Est-ce que ezali kaka rigueur ya kozala président tope ezali une sorte ya dictature oyo ezali na tendance moko boye na kati na yango. Alors, oyo ba élus nationaux bazali ko afficher lokola comportement à la vue de tous. Image nini ya mboka bazali koteka pe ndakisa nini bazali kopesa na bilenge oyo bazali na bambition politique. En tout cas boye ezali kitoko soko mokete assemblée nationale en général bomiye bake bozali deuxième institution ya mboka esengeli bozala exemple à suivre pour que avenir ya mboka ezala ya kobeba te. Tozonga kuna na commune ya Monga Fula, nzela ya mama koko ezali na eta moko ya mabe makasi, population ezali koyeba te bako circuler ndenge nini, mituka pe ekolekana ndenge nini. Après la
lancement ya projet Tileje Lou na opération Kinshasa 0 trou bakino bakanisa ki lisolo ya nzela mabe na capitale ya République démocratique du Congo eko beta malisusu te kasi louvou nous veut dire lokuta monene pambate lisolo yango eto makinde lisusu makasi mikolo ona ndenge ya kosakana te ndakisa tozali na nzela mama koko na commune ya Mongafula précisément na quartier Musangu baizaje ya nzela oyo bakoma na bwale pona eta mabe ya nzela mama koko kutu bakoma na bango kokwe ya mikolo nyonso na esika oyo bota la neti mama oyo alobi embadi papa we wakitisa ngai nokite na lya mvwengi na esika oyo kutu moto obozali komona awa boye bota la ndenge ezali kopotana potana na ebele ya zelo oyo etondi awa ebongo tango tobwakaki misu na ngambu emawa botala ndenge mutuka oyo ekangami na kati ya potopoto esengi banoko baya kotia yango pwa po bima na kati ya potopoto oyo kasi bino moko mpe boyebi esika nyonso banoko bakitaka suka na yango ebongwanaka nango nde cop awa bazali kotindika mutuka oyo bonzimela ngai na suka ya masolo bakosenga na bango kaka likonda na suka ya nyonso boyoka ndenge populatio ya Mongafula bakomunikaki nzela oyo depuis 2018 et Boukana, si le gouverneur Jantini Ngobila Tozoa et Banana entre en Kokokuna, Tili Kolo. Aïe, aïe, binzela, aïe, mon ramonion surtout. Tito Kemba Bodo, awa, et Sigao Toza Sogimbou le Betiawa, Togo Matate. Tozo Kue, Anaba Mera, Anaba Kulina Bang. Gouvernement, tel Abison Zela, Tos souffrir, Banda Kouza Koto, Bambose Bele, au Félimati Pompage. Mais Tos Singa, la chef de l'État, il y a 4 ans, il y a des gens qui sont là. Gentil Ngobila, gouverneur, il y a des gens qui sont là. Tout le monde est là. Il y a des gens qui sont là. Il y a des population. Bon, il y a des projets qui sont là. Une opération qui est zéro trou lancé dans le Kondi Amboka. Résultat, il y a des sur terrain. Il y a des gens qui sont là. Et quand il y a des gens qui sont là, il y a des gens qui sont là. Nabino, de façon que les gens sont là comme opérationnel. Bana ya Mongafula batambola na kimia nyonso pamba te depuis nzela oyo ebeba bakoma kosouffrir mpe kodépenser bambongo ebele mpona kolekana na esika oyo avançons seulement po lobi ekoleka lelo awa nde tozali bongo koaterrir na avion information ya pokwa lelo botika topesa bino merci mpona confiance mpe fidélité oyo bozali toujours korénovele na ngambo na biso pour que yangonde zali kotindi kabiso to sa elebino mosala ndenge bolingaka merci pe na équipe technique pe rédactionnelle au bazalaki wana pona kosele bino mosala ndenge bolingaka ngana bino tokutani bongo mikolo zali koya.